Tell me how I'm supposed to breathe with no air. Etikalaka nango kochange te, ekochangeaka mpe te. Meilleur cadre mpo na formation ya qualité, Institut supérieur royal des techniques médicales ya Kinshasa, ISERTEM en sigle. Bayindisaki mabe mokolo ya samedi 30 octobre 2023. Ezalaki bongo à l'occasion ya défense ya baétudiant. Tika nayebisa bino kelekaki kitoko, avec impact mpe idéologie. Liboso ya bamembre ya jury mpe assistance, baétudiant badefendaki batravail na bango malamu. Ezalaki nde suka na démonstration, esika wapi bazalaki nde kosanza matière oyo bamela durant 3 ans. Connaissance oyo babimisaki wana, en tout cas, ekamwisaki bato nyonso oyo batémoignaki ke ISERTEM bapesaka cours na ndenge ya kozakana te. ISERTEM nde ezali kotondisa République démocratique du Congo na bacorps médical qualifié mpe ya renommée internationale. Tala, olingi mpe okóma lokola bango, ezali nango simple. ISERTEM Kinshasa ezwami na quartier Kingabwa, na commune ya Limete, sur avenue Bobozo numéro 4774, référence rond-point TP. Oza mobimba. Esengeli boyeba mpe ke bainscription ezali déjà en cours mpo rentrée académique ezali kala te. ISERTEM abongiseli bino bafaculté lokola science infirmière option hospitalière, technique de laboratoire mpe sage femme accoucheuse. ISERTEM, suka na idéologie. ISERTEM ya mokolo oleki bango. Eke yo, oui. My baby.